Bon déjeuner de ce matin. Bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde. Bah, bonjour, bonjour. Bah, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika bizubino. Vraiment, lelo, tozongeli moussala. Vraiment, ningana, ningana. Topesi bon, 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 bon. Travail naba o ba roke ba zoke moussala lelo ba o pe ba si ba kendeki bonne chance naba o ba zo luka moussala parce que moussala ne eza bien komo na ka mbongo te men mouna pe santé na yo tan ozo ningana ningana esa la ra bien ko kendeka ko luka moussala te pona mbongo me luka moussala d'abord pona oza la responsable oza la fière na moussala ozo sala oza la fière na santé na yo hein? Parce que tan ozo sala o kouten pe na ba collègue écoute un peu la bâton sous la libanda ya famille et ça la kakito koma kasi. Alors bande konangai eloko na meme libino lelo qui m'appelle. Bonjour nasi na tiyo libanda. Merci et pas non sala non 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 sala émission merci. Voilà bande ko excusez-moi. Alors bande kona bande ko toye to solo la Nalombango pendant 10 minutes, 15 minutes, makambo ya maman, kalunga, problème na bango, bango mbale entre ans le zolo, oyope, di la duchesse pe azana mwa na kati. Bande ko tam sou troye na mwa live, mais eloko vraiment, na kolo ba na mwa mbango mbango, ezeke, na regrette ki mingi, koyo ka penza ke, nzo kande ans le zolo, afingaka mama kalunga. Alors, afingaka ye, ane oyo pete iparete za deja ane passe, nan zela so ki la duchesse so li kamye bimaka, ansu luzolo a glisaka mwe li loba, afingaka mama kalunga elongi mabe. Bande konanga yi, bana mibali o ba fingaka basi, kelke swa mwa sa sale lo konini, mwa mobali ba sala ebwana, pona se explike, msu abeta, soit ta paix sa discipline, mais ba sala mwana mobali pona ko finga te. Mais ya mwana pona ngana kalifia ka bana mibali nyonso, oyo soit ba fungula ka kamera, ou bien mobali na kati andako azo finga mwasi na ye, ou bien azo finga basi ya libanda, ngana kalifia bango, bazali ba toa sima. Donc baza ba pede, ba koza la pe nango, mais le problème ane ke la msou aboyi na ye, ko pratike yango, alandi mzela mwasi me, orotale penza boye, owana zali mobalite. Mobali ya koza nde mwona mwasite. Bili toza ba etre feble, to finga ka, to li kukata makamta msou me mobali. Fwa explike, kese ki se pas, ozo finga poukwa, po eno osala ki bo, to kolo bate ke mama kalunga za mousantu, to kolo bate ka ke, ansinde asali mabe, me to ye binga pena normalman, na ye de loko ba wele la rate, me ansa komara akokai kukomate, jiska sala ki afinga mama kalunga longi mabe. Mama kalunga d'abord, azali mwasi moko, foto respete, bazali basi oyo, s'il vous plaît, ba tomboli lokumu ya mboka na biso, atonga ekol, bande konangay, apona tonga ekol, azo sunga population, quel que soit ma bena e, faut tout le rappeler bola ma maman Kalunga. Au koki ko, ko finga yam public inde mwana te, azana ba professeur, azana ba élève, azana ba tu oyo, bazo landa maman Kalunga, bazo ko, bazana simana e, azana ko futa bango, donc bak mande konanga ezaka pasi na communauté, to finga kalam sou batu, sans kota la rana e. Er moko ra ya mouto tali, ou le bite mouto fona benga yena explique ye, parce que azana directeur mou en école, apie kaye respect, azana belève mou boazo sunga, tam sunga pe, barrière, arrière, famille nanga, batanga lakuna, on ne sait jamais. Alors bande konanga, ce qui fait que, a finga kaye. Il y a des gens qui disent que, an sa senga déjà pardon, li kambwesi la. Ye an sa senga la pardon mon degeni. Est-ce que benga la mama kalunga? Est-ce que solo la kana mama Kalunga a expliqué que ya mona yisa kabino ke ko sala te ko fingi mutu o yeka kabongo sengi pardon sans o expliquer mutu likamboni o fingi la kae le msu mama Kalunga yebi na yete nde ka basala ba théâtre wana a yebi na yete ta msu a glissa ka likamombo an sa sepe la kate ta msu lo bara ah ba msu ba kenda poto ba yaka minene te ta msu ezan zoto ya ans
Tant que le bali kamo boy en sa sipelate, en sa fingi. Mais les balobi qui en sa singa pardon. Fallait en sa s'expliquer. Que maman kalunga na sepela kate boy boy. Ya on lève sa labino koyate. O pakula mante kanali kamo boy. O souka na pardon. Sans t'expliquer. Yeba ke lem sou moutouana. A sepelite maman kalunga koyo kae. A sepela na ete na pardon ana. A bosa na peli kamba mote. Parce que ya zarane moutaba réponse a kataka kataka. A pouwepe koye bisa mouta pose question ke non. A li kambwana ceci là. Mais a lobi. A pesa ki réponse na e. Kope sa réponse ya maman kalunga. Ezaki réponse moko très sage po nanga. Ezaki réponse moko ro bimsa nanga koutou polembi kite. Mais le kola ka biso bata mouki lito li nara polemik. Yango eko pelisa moto siko. Eko mi ba live, eko mi ba live. Parce que mounyon so alingi ya mou nanga matière. Mounyon so alingi ko zwa yango. Maman kalunga lo baki nga na la deki yon pa Vincent. Tu lisi nga mou koutou. Na ye barate ke basa gana conflit. Yamon ika lobi e. Kati ya zo finga nga, elongi ya mwana wana, ezo kak elongi ya nga itata mwasi na eti. Mais oui, kote la pe mwana ngo boyoko, kansa mwana wana mama kalunga mtabota ye. Apeste ki réponse, réponse onede ki réponse mwoko ya ba mama sage. O ezo ke, alaki siye karake, tango zo finga mwasi, yo poza na bana basi na kati andaku, oza pe na mwasi na kati andaku, ba koka ni nangayi. Donc, soko ni ngo finga, tant aux offres à moi, moi si, il y a pas aux offres à paix, banano, la kachanda ou banano à basi. Parce que nana aux akatata, moi si, to sala basala, moussala moko, donc baza batu moko, bak un jour paix, moutou moko producteur a bien sokaye, a kope ko koutsa la bamona se, de baza batu moko tout normalement bata théâtre, faut banina rabat tonga vraiment, batonga ka vraiment bolingo. Même à ta biso tam sou bata media, peu de sou bata YouTube, to tangela na son mote. Mais bato bo tangela ngwana, fo bo tonga ka bolingo. Parce que tam sou conférence de presse moko ezali, ya kofi so ki anani. Bile sou bo kende na kati ya salu wana. Siko sou bo yo kanala te moko ko bunda kuna. Em sou mouninga zayi na kamera, azo lek sabo a touti yo kakabo. Eh, yo ninga kako provoke ngay. Bitumbe ko bima entre bino. Zo kande mo zana bakanda. Bato neti gabo na oke musala, na kouza jame na bakanda na bakolegi na nga toza na bangwana, so na moni moutona linga nga te na kwe evite na nga yo. Donc jame koutou, okoyo kanga na bata seksa seksa yo, davas na msala na loba ate. Na mima penda vi na nga, ne na koli nga na loba na nga, mingite na milie pa batu, ou bien na musala na loba ate. Na yara ko loba na kamera, paske za musala fona loba. Mais de moi même comme ça, moi je ne parle pas beaucoup. So ata batu baza, j'aime pas parler. So kou bat baze belé na linga ko lobate. Parce que bat belé ba yara bak ba. Soutou na ba matanga wano komona mouti mousa zoya. Azo mi laki sa kom si a yebi politiki. Ma matanga mi kolo ba bet asuma solote. Ndenge nini. Mouwe ya zalaki vina yeza ki ndenge nini. Bozo bet a te so bat ba komi ka ba komi na matanga. Komi ka politiki politiki. Ale bat mousou sou basi mousou ba komi komi mona. Ba onde ba yebi. E bo tika chichi. E bo salaboye. Nga mou bilo ka bon ou mona nga IOT. Wan soka bo bandik bon gata na zama tanga na zwi kaka ekouter na tchena litoy moko. Na bandyo landa nga be mission. Soit yanga moko, soit abato baza na ba live. Wana bino presence nga na zaku na teoka. Ondi mate ko zawa na. Na bino na zana bino. Paske ba desordre mone kotaka. Donk bande kon nga. Eye ko sara ke reponse wana. Ansu lo zolo pa bato. Ayaki nga mono kwa komedi. A komprena ki. Et kota ki penza réponse à maman Kalanga et ya maman Kalunga. Et kota ki penza ans bande konanga. Koti ans. Et sali ke ans yemoka se ressaisir a memi mwa nanaye. A sali na ye le kola théâtre. Ke a ozo ke patata tata mwa si na o Kalunga boy na boy. A zongi se liye réponse na denga métier na baro. Réponse be ya bien nga na mouni réponse wana. Eza ma bete. A sali yango komedi. Et les qui n'en ont très bien. Mais mouto yé ko peli sa moto mame pela. Mame pela tango yé ko sa l'émission. Parce que a kore ko a lini kaka ke a kota ka na li kabwa mwe. A la ki sa mama kalunga ke a lina ka ye. A la ki sa yé bo mbande ko er moko. O moni pe konflit a batumi bale tika. Et sa la manga même na media. Konflit zan nan woy a batumi bale. Ba songi sou mba bani ko bwa ka ba jeton. Mwa na mama. O wana ndeko nanga. O wana leki nanga penza. O wana boe boe. Po na kaka ba mwona ke. Ye pa zaka azo ni kaka kota kaka. Ye ya kasi kota kaka sale mbisho fingati.
Tu vois, quand on compte avec moi, dambou, dambou, un dengue, la maman pela pe. Tu as à côté, kaka. Tu as la maman pela côté, en sous zolo. Bilongo boyebi. Déjà, boyebi qui a finga kabasi. Pour déjà finga maman kalunga. Si vous avez eu temps de payer, vous avez eu s'attendre à un sac à l'amnoko. Vous avez eu s'attendre à un sac à l'amnoko. Si vous avez eu moto, si vous avez eu payé, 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 alors que les Cambodgiens ici, ils ont bien réponse à un, c'est qui réponse moko, yamusala na bango. Vraiment ta raison moi na penza yoza tata moi si donc voilà quoi ya mwana na tongwa lelo toke na biso bisala ya mwaka na ndek na memakaka lokola moi contribution na ngai ya koloba na bana mibali d'abord sous basma ya likambango ezaki bien te ans tu ne pouvais pas botika ko finga na bana basi soki yo mobali oza pena mobali oza penda oyo zaka likolo ya mwasi soko konzangai na respect na maloba mibale to misatu oyo ko zongi sangai na zongi pe na place mais pas dans na ba insulte. Cela veut dire que mibali nyonso bomonaka abikati zero faute za ko baluka za ko finga bamsuku ta so se comparer nga na leki ona kitoko nga mubali donc ba chenga iba opona nani uzoma na de monde déjà que ba signe ya ki pédé malgré to zo lo bamote mais ezo la ki saké na kati na yo okoza na mwasi mwasi na ba azali mais oza pédé mais o boyango pa bamsuku bazaka azana ngo na banzoto ne mais aboyi o moni tamboli elobeli makambu nyoso tu mais azana mwasi na kacha ndako ozomona aboyi na yango bamsuku ba boya kango mais ezana kati na yoka baba kofinga facile ba makambu nyoso ebele eza mo ambalte eza ba karakteristika mo ambalte mo mobali fo raisonner fo kozung sa mwasi en place sokata fingi vandi saye, vna préféré que tu zipula eta bambata, lobana e, eza la dernière fois, so kaza mariete, ou bien so kaza mwasi na o zipula e bambata, mais so kaza marié, benga mbal na e, lobela mbal na e, a corrige mwasi na e. Mais mbali, kote l'ma ko kwanda ko finga, non, mbali waza bien éduqué a ko salangote, parce que mama atika la ka mama. Un bon attendez à salut. En tout cas, ma journée malamou. Des gros bisous. Beau partager. Émission. Beau liker. Beau aimer. Un beau tchaba commentaire. Nabino. Ou en isaki idée nanga. Yo posana idée na yo. Et vous allez bien. O tchewana. Vous allez bienvenue. Sauf que. Tout fin ganate. En tout cas, ils en a tina morte. Kou fin ils ont apporté nango. Et loko mo kote. Voilà. Merci. Donc continuez comme la tina biso. Bon service. Que Dieu vous bénisse. Tout koutani. Bye bye.